Na bango mama na bango la tata mwasi ya belle campus Karaba la sorcière, batuna ye na bureau na ye. Ntango tovandaka, yebisa batechnicien tobobima libanda, eloni tosolani na bureau wana. Explique yo, omoni nga nde na boye naka porte parole asila te. Nabi attends, so na parrainer yo nde bana oyo obotanga, napesi yo bango. Je l'ai expliqué. Tala, nga na banga comédien mo te, na respecta nde bacomédien. Nga na dérange bango eya na comédien mo ta mwa mobali oyo aleki nga na ojoue na Congo, sauf Belombe. Omoni génération Elombe mata likolo oyo nyonso na se moko te aleki nga na ojoue. Ozo comprendre? Sikoyo oyebisanga neti motu ana, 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 ana leçon nini oyo mpenza kovanda mpe boye apesi sila wana? Azoporte kombo ya via, azoporte kombo ya, azoporte kombo ya via, mais awanga na vie ya mama oyo afungola makolo, apesa ye vie. Alobaki aza mwana Elombe. Ese président Elombe aza mwana? Très chers abonnés Yokadi Télévision, napesi bino mbote, merci énorme na fidélité bozali koprouver biso na ndenge bozoyaka ebele, bozosabonner, bozolanda, bozopartager, bozocommenter, ça nous fait tellement du bien. Merci encore, parce que j'ai remarqué que bolandaka biso esika nyonso tokendaka. Namoni bacommentaire na bino, nauti kobeta tour na chaîne moko. Merci énorme na babakuku nyonso, maboko likolo, Nzambe amona, papa mbola bino. Balobi ke bayebi position na nga te, nde oyo naokamwa yango wana, mais bato bayebi position na nga pene ya solo, bayebi. C'est seulement que eza na biloko mosusu na se permettaka kosala, na makambo mosusu nakokaka kosala te. Oyo nakokaka kosala eza yango wana nde nakosala, nakopesa bino yango bien makasi mingi, parce que entre biso na bango différence yena, il faut vende ezalaka mpenza heure moko tovandisi yo, okomi neti kaka baotangisa yo science, nde baopesa philosophie, mais eza philosophie te, eza kaka ke tozodécortiquer théâtre congolais. Ndenge wana nde ezalaka. Vraiment merci na baoyo nyonso babanda na biso wuta ebandeli kino lelo. On a acheminé avec vous jusqu'à aujourd'hui. Que Dieu vous bénisse de partout. Na bongo namoni na kati ya Dijon, nakei na fuye, natamboli, namoni ye moko mon général epi Sisokola. Merci énorme na mosala oyo nyonso osali kino banda ti lelo oyo. Nzambe apesa yo ya ebele, abakisela yo na libota na yo mobimba. Tika ete Nzambe apambola mpena ceinture na bino nyonso. Yo moko bozala na ya Widi Mosheni mpe napesi mbote esika wapi azali. Nake kopesa mbote na la reine de Lille, yaya na ngai moko, napesi mbote Maasele. Anniversaire na yo nakoki kosala video te, nazalaki malade. Ngai oyo na ye napesi yo baanniversaire ya minene ya gaya nyonso ya bien ekomela yo. Tala kaka yo, bazalaka mibale te. Mama na ngai ye wana ya moko neti kaka atombokeli nga, mais totiaka toujours na se mpo tozalaka toujours ensemble. Donc lelo oyo toye lisusu ndenge kaka ezalaka, actualité oblige, on est là pour essayer de parler un peu de l'actualité. Actualité eza dominé makasi mingi na nkombo kaka moko, biso nyonso toyebi yango. Bakuda basote na bakiti esika wapi bazali. Et alors, pour ceux nayambi mpenza moto baobengabenga mingi, baolobaloba trop que ye mpenza moto nde azopelisa moto, veut dire aotya mpenza nde essence mpo epela kaka, veut dire ezika soki ekozika. Na ye nde naa na plateau, nake kopesa ye mbote to atake yango na nsima caméra. Naza bongo na Neftali, hein? Nayebi ke na ndako bamisusu batuni ah, ya solo ye wana toza na ye. Napesi tonton Zu mbote. Tonton Zu, napesi yo mbote. Oui, bonjour, bonsoir na babone na biso surtout. Bonjour, bonsoir à tous les abakouk. Les abakouk na lela bino ya mabe, c'est pas, c'est votre tonton qui parle. En tout cas, tous les abakouk na sengi bino bovanda, botia pesa bakiti, parce que lelo moto etikalaki ya moke, mais naozwa siko essence epela siko makasi. En tout cas, je salue tout le monde. Aujourd'hui, vraiment, je vais choquer les gens. Oh. Naosala émission na passe na motema. En tout cas, je vais recadrer tout le monde sauf personne. Oh. Nayebisaka bandeko ebele, ntango bolanda tonton Zuma, vraiment ezalaka matière, nga napesaka matière. Nga vraiment mafandi, nga nasalaka émission nga moko. En tout cas, aujourd'hui, je vais recadrer tout le monde sauf personne, parce que na Zuma, moi, je dérange, ouais. En tout cas, je salue tous les abakouk, les abakouk. En tout cas, je vous salue, napesi bino mbote. Tika Nzambe alola apambola bino mpona les abakouk boza bénédiction mpona biso, boza bénédiction mpona mams, boza bénédiction mpona baartiste comédien. Et aujourd'hui, les abakouk bakomi bénédiction mpona bino bajournaliste. Je suis fier, oui, d'être abakouk. Osengelaki ngai eloko mpo abakouk. Les abakouk, kobanga na yo te. Nga nazwi te. Oyebi problème eza nini? Chez nous les abakouk, soki eloko mo baopréparé mpo na yo, président Yoshua, kanga motema mpo kosepela. Kobanga na yo te. Naleli. Na ndima faculté moko ya bapd te na balesbienne te. Faculté yango eza nini? Les abakouk. En tout cas, merci na nyonso to bosala mpo na nga, boza sans microbe. Merci mpo na nyonso to bosala mpo na mams. Mams autobwaka estre ya pamba. Edéranger bato. Eza Zuma Tumba, le défendeur ya bamama. Naka niveau moko na bino te, naka niveau nala fatanta na bino. Belle Campus. Karaba la sorcière, moto azoboma théâtre. Donc mama, baquestion eza yo, naza wana vraiment mpona bino nyonso to. Président Yoshua, président Yoshua, président Yoshua, oza bakuku, oza na sa mai, oza wapi, oza wapi? Président azalaka moko, président Yoshua, na kati ya Canada na directement namoni mama Elimbizi, mwasi ya mabondeli, mokolo bafantaisie, moto akotia biso mpe bafantaisie, kota bachemise ya kitoko. Eza mama Fi Maemba, wumela, bagrande dame, mama Kati Boutique. Nayebi te, Babakouk, je suis fier de vous, vous êtes là. Babi kozala côté moko boye, zela na zela sisa phrase, ozala côté moko boye, ntango changer de côté, différence eza. Nga Zuma, mama na biso abotanga une fois, point barre. Ntango docteur esi mama na nga pousse, bapousse nga na bimi wana. Histoire, mère na nga ayebisanga, mère na nga ayebisanga: "Toi, tu es un enfant de bénédiction." Eza bana ebele lelo, docteur esi pousse mama, banda banda kopousse, akomi rouge. Siko nga na facilita mère na nga, naka le défendre bama na nga. Mwasi anyokama te, mwasi aza mwasi ya solo. Obanda facilitation? Ngai sikoyo, ngai sikoyo banda facilitation depa mama na biso pousse, na bima mbala moko. Siko nga, ntango nabimi mbala moko, nabima mbala moko une fois, abaku, point barre. Ozalaka kuna te? Bavandisanga na bureau na bango plusieurs fois. Mama na bango, mama na bango, l'enfant tata, mwasi ya Belle Campus, Karaba la sorcière, batuna ye na bureau na ye. Ntango tovandaka, yebisa batechnicien tobobima libanda, eloni tosolani na bureau avant bloke nga. Batuna nde sikoyo mama na bango: est-ce soki moto aboyi akoma pédé, faut boloba bokondane? Est-ce soki moto aboyi akoma mobali na yo, il faut condamner ye? Na bagwa mama na bango. Non, non, quand même, ça va pas. Je te dis. Oh, na bagu ya mama na bango. Non, faut pas dire ça, c'est trop. Na bagu ya mama na bango. C'est trop fort, c'est trop. Je vous dis, na bagu ya mama na bango. Surtout mpena bovanda na TV. Témoin ezalaka yanga na ye. Batechnicien bango nyonso batémoin. Batechnicien bango nyonso batémoin. Hein? Boyi po boyaka pwani. Obi? Bayi mobali aboyaka te so bapesi elongo na plateau, faut dire. Oh, mais batalaka eloko yango te. Na vivre na mwasi aza DJ. DJ? Ah! Docteur ya misapi. Bato ebele misapi kopola bango, azotia manzaka, meso abi alongola manzaka, omona mpe misapi eza ya basalite makasi po trop de nini oyo. DJ Maula bwana, problème seye, bozwi ba DJ ebele na théâtre. Ba DJ Maula bana ba problème sérieux. Lobi place moko nazalaki, alobi ke Tanga kombo na ye nani? Yo otikala na Oza journaliste, esunganga, tanga kombo na ye. Tokenda sisa nanu nini, toza malembe, mabe na ebele na tokei te. Po émission elona asango na tension mabe makasi. Balobi ke yo nde moto okendaki kotya litoi, tellement bazongisa yo mutu nde okomboka. Yaya, yaya, ntango mwasi azo avandi, yaka ovandi na nga boye, obaka ezumaka bagu na nga eza so na tioi to yoboya. Ayebi so mpe ozala bagu na nga. Nga navandi na fatanta na bango, zumaka bagu na nga eza so na tioi mpe to yoboya. Wana bongo nde. Ata yo moko. Ah yaya, sikoyo na babi manga nyonso akotela eza manga kolia te. Ya manga mosusu omoni yango eza ya kotela, me na kati ne eza ya kopola na bakusu. Olie bolie nde bakusu. Tonton Zu, oza mpena sûr que na nyonso wana eza atambolaka na yango wana mpe oboya? Nga na regeta. Lelo bakoma kosepela, babokola ye, basala ye ye boye. Siko nga Zuma te, moi je suis moluba qui se respecte. Oyo ebana ndeni, yo moso bando obokolanga ebana ndeni, mais eza directement manque à respect. Soki mwasi azobokola oyo mobali, eza directement manque à respect. Mpe yebaki mobali eza chute libre na yo. Siko nga Zuma nakosala yango te. Nga siko nakosala yango te. Tala, nga nazwa baproposition ebele na faculté na bango oyo, bagarçon ebele baopela lelo, baofungola bambanga, baoloba o bandima bademande wana. Nga Zuma na boya yango. Baloba nga nakenda na biro, nga nakenda na biro na bango sani bi wana biro, biro etondi na masumu. Natikala jamais kotia makolo na bango na bia. Mama na bango ayebisa bango soki abimisa mbonde na poche, napesanga. Moïse Mbiya a bien dit, hein, alobi boye: "Je suis prêt." Non, j'aime l'argent. J'aime l'argent. Mais je suis pas mais prêt je à suis tout. Prêt à tout. Nalinga mbongo makasi, si tu me donnes l'argent, je prends. Mais naza prêt te okoma nini mo boye. Nga na jo na yo, après na nsima nango obengela nga mobali moko boye. Jo moko boye lokola aza na lar, abanda kobeta nga na nsima. Ah, ya na sens nini? Kopo nga nde bongo. Oh. Solo ko ba besoin to chokanie sikoyo. To chokanie sikoyo to boma théâtre lokola lokola ya moto azoboma théâtre. Ye moto azoboma théâtre ti. Ye moto azoboma théâtre na ndenge nini? Nga parce que nalongola na maneti. Yo na explique yo. Omoni nga nde na boye. Naka porte parole ya Sila te. Nga Zuma naka porte parole ya Sila te. Omoni mam Sila Bisalu nga naka porte parole na ye te. Mais je soutiens icône ya République démocratique du Congo. Okay. Sila modèle. Omoni Sila Bisalu bomona Sila Bisalu oyo. Soki azalaka musicienne mais ayemba na franc congolais. Pour na franc congolais po yemba il faut za icône, il faut za force. Omoni Sila Bisalu aza okapi ya cinéma congolais, il faut protéger. Que son nom repose un peu maman Mindono, qu'est-ce que ça veut dire? Na génération nanga adversaire aza te. Flatterie wana nde moto ebomi ebomi cop. Yo wana explique flatterie ya nini? Sila tikala kozwa jamais téléphone esaka Zuma allez parler de moi à la télé. Moi je protège Sila oyo bazo taquer tout le temps na bato baza ba insensé, ba femme insensée. Entre autres, tu parles de qui quand tu dis que c'est une femme insensée? J'ai dit de tout le monde, moi moi c'est surtout ayo taquer Sila. On s'est contre Sila. J'ai dit bien. Na na bien. Wana. Fille moko boye na yebi kombo na ye. Soli sérieusement. Na moni moi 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 soki demeure so demeure. Moi je la connais pas. Moi je la connais pas même. Net demeure. Na bien. Nga na yebi ete mbana nga liboso ye demeure azoma na nga ke oui. Zuma na yebi ete na kamo zaka na moni na yebi ete na moni ka comédien mo boye a jouer biloko makasi makasi. C'est que nga na modèle. C'est que ye ayebi nga. Parce que soki demeure azoma nga na ce n'est que normal. Pourquoi? Pour maman na ye la fantante na bango karaba la sorcière maman na bango. Awanga azo porter kombo ya via. Azo porter kombo ya via, azo porter azo porter kombo ya ya via. Mais awanga na via maman oyo afungula makolo apesa ye vie. Alobaki aza mwana elombe. Est-ce que président elombe aza mwana? Aza papa na ye. Bazo memisa président elombe ba fardeau oyo il fallait pas. Songa nazo tuna problème na yo na demeure eza nini? Mais c'est ye moto aye kofinga nga bani oloba na nga. Nga na na niveau na ye te. Neti mwana wana nayebi te azalaka na forme nini. Hein? Film oyo ya partout ya ba musiciens basalisali partout. Nayebi ye kutu te. Ozomona? Ozomona? Te nazoloba, nalobaki nini? Nasali émission mpo bato basepela te. Émission nasali nango mpo bato basepela te. Mpo bato bazala vraiment choqué na ba palais. Zuma tala nga na na film moko te ya théâtre oyo nakovanda na kiti na nga awa nakomisa so osila te. Joui. Oza sûr? Ah, ndenge asila bomona Zuma afandi alobela nani? Même finalement koswa nango toyeba sens nango te. Pourquoi? Parce que Muchopi alobi bien que Sila moto aparena aparena ye po chaîne ne ezala po SB eza SB eza belle belle vue. Na bien. Na bien attends. So na parrainer yo. Nde bana oyo obotanga na pesi yo bango. So na bike mama nga na parrainer yo. Yengola sani. Ngambo na zolo mobali. Ngambo na pesi mbongo. Ngambo na salo ke yo yebana. Ngambo na komisi stable na vie. E mutu musu oyebi te ke ba parrain belé lelo ba bandoki lelo. Chance si nani si la bisalo elle était prudente. Ya kozwa les abakouk ba protéger ye. Soki les abakouk te mais lelo man ça par terre. Au parrainer mutu mais na butu nango komo luke na kindoki. Kindoki. Tala nga na yebisa bino vérité, mutu aboma théâtre ya nga Zuma te. Ya nani? Moi je ne cesserai jamais de dire la vérité que défendre Sila. Omoni bato soso balobaka winga na opesa moto. Oui, j'accepte. Na opesa moto pourquoi? Parce qu'on touche à Sila. On touche Sila nga na ye ko répondre yo. Bato surtout tika nanu makambo oyo ozoloba loba wana na na besoin appel à mutu moko te. Parce que tango mwana wa kizina mwana wa salite azo aloba pe ah ngai est-ce que mwana mpenza otangi kombo awa ya mwasi aza na leçon morale apesa ya apesa Sila. Ana leçon apesa Sila. Ana ana bien ana mpenza na leçon apesa Sila sur plein cinéma. Ye moko abanda théâtre nani avant nani ya wapi? Abanda théâtre avant ya wapi? Nga na na 20 ans de carrière. Abanda théâtre avant wapi? Muchopi abanda théâtre. Nga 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 naza na parcours. Nauti église. École na koti église, église na bimi na cinéma ya Kinshasa. Ya bandi théâtre aza idole asila, aza aza décraqué mental. Moyo Et bongaka pesa maman position de bandaka ke oui, aza Abakouk. Parce que le quoi pesa que famille bomba a comment regretter. Yango ni azo sa ba retour oyo. Parce que tant ataka kiti. Boboloka. Et bota maman bango bloka ba design. Boso sila bloqué sani. Sila bloqué ne bato pamba te mais so sila bloqué seka sepeno te. Sila ninga ba faute. Moi sila anzambe te aza mutu ana ba défaut na ye. Mais so sepena te aoye so carrément boye. Vous comprenez? Sikoyo oyebisanga neti moto ana, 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 ana leçon nini oyo mpenza kovanda mpe boye apesi sila. Ye akoma bafilme. Nani akoma bafilme? Moto mpe akoma. Ah, yeah. Bafilme par défaut. Bafilme bato bapesa, bafilme bato bapesa baremarque tout le temps na baartiste bango bazwa te tableau boye te boye. Nga atuna na ye aza fort na critique, ayebi critique te. La personne qui maîtrise pas même français akozala makasi na critique ya nini? Hein? Ozo meme na niveau, bomema mwana wana na niveau asila te. Tokomeme na niveau asila te, eza butu na moi, ça c'est vrai, mais quand même aza bo reconnaître ba œuvre na ye, bomoni ba œuvre na ye, abenga yo joua na ba œuvre na ye. Ba œuvre nini? Ba film na ye. Nga nayaka kosoutenir ye ntango chaîne ezalaka par terre. Aleka na te, bafutanga combien? Afutanga mbongo, abondela ngai ye ndeko na ngai, nga bimere pesa problème eza te. Siko ntango chaîne etombwami, mama na bango Karabala sose moto apesi bango dode nini bozwa ye te te. Parce que moi ça me dérange pas, bazwa nga te. Tala, moni nga nde na boye na dérangeaka bato ebele. So moni bango vanda ba plateforme, basa plateforme ke bofina Zuma, nga na dérange bango. Ya na comédien mota mwa mobali aleki nga na jouer na Congo. Sauf Belombe, moni génération Elombe, mata likolo ono so na C, moko tali nga na jouer. Bana calendrier ka moko bolingo, tu sais que je t'aime beaucoup. Batia osko na côté mususu. Bakana, tu sais que je t'aime beaucoup, bokana mbebo. Oza na couleur te, babi yo poza na couleur te. Yo jouera kaka muta makasi, yo jouera kaka porter babenga yango profil. L'artiste doit avoir profil. Tuna ndeko na ngo ayebisa yo, l'artiste faut na profil. Nga na na profil. Pas valable ya solo. L'artiste faut na profil. Comédien, moi maman Chako, na bien, est-ce maman Chako sozi maman Chako? Question me repose un peu. Ozo maman Chako tient maman mo malamu. Otie nini? Maman shosho kaka. Makambo mabe te. Siko profil yango wana te. So nga na profil wana. Maman bango ndo benga na ba rôle nini? Je dois jouer militaire. Ozo comprendre? So baluki papa mo ya brutal, boluka Zuma. So baluki criminel mo boye, boluka Zuma. Et profil. So mwana naza na profil te. Tekama na profil na. Maman, tala. Nga na adversaire na bango te, nga na adversaire mama na bango. Oyo afandisaka na biko tosolola na ye biso bato nyonso to libanda. Poicho litoyi. Ah. Tala, nga mna boma théâtre te. Omoni omoni iso, omoni na Kinshasa mobimba na Congo mobimba na bana mibali na les seuls et l'unique comédien oyo joue rôle na nga moko. Otia neti nani? Ba rôle nyonso tout bango babetaka na nga na obeta ngo nyonso tout, mais oyo nga na beta bakoka ngo te. Ferre Gola alobaki, je suis prêt de chanter avec eux, mais bango nde bana problème de siko ya oyemba na nga. Nga na prêt ya ko jouer na bango, mais bango nde siko bana problème ya jouer na nga. Makambo ya neti ntango nalobaki ke oui, bayaki fête na nga te, mpo nga na PD te. Nabi ya toke nono voie normale, ata toke na justice. Nazonga motu moko bio, moto kingandi alobaki ke oui, akendaki na justice. Nabi boye. Lalo alobi yo nde obebisa makambo, nazalaki na plateau moko alobi. Nani? Zuma, oza na Est-ce Lalo akoleka nano na TV? Alobi eloko nini esala ye akabwana na alongwe pa Barcelone, aye pa Ifoku. Nini? Ye nde fo botuna ye. Te bazobenga ye mpo mosala na ye osala kitoko. Yango bazobenga benga ye, eza bongo akomi kitoko pa ya Naomi, yango Ifoku aluli abengi. Nini? Akomi ki ba film kitoko ebeti makasi. Ni mosala ba film hein. Bino bosala écriture ba film hein. Nana akomi kitoko. Mais yango na nde bakobenga akomi kitoko mingi ba film etalami makasi, abengi ye kuna akesa. Titre ma film oni. Te nga ayebi te yango. Ya ya. Babi tourbillon. Na bien, na bien. S'il a commis tourbillon. Osanti ke moto ayambi nga na nzela ayebisa nga papa Zuma natali tourbillon, franchement nayoki bien. Fanatique moto aloba na nga mpe film eleki nini? Eleki na bachaîne ya Kinshasa te, eleki na internet. Eleki bien te, bato bazo commenter bazo. Est-ce la loi aza na moral, aza d'abord ah ngai putain. Ah scénariste ya wapi? Comment on a dit? Ah moto ya ba écriture na biso. Yo connais ba grand scénariste ya République démocratique du Congo. Mamilo. Lule. Matuza. Lalu. Na ozotanga. Totika kasi. Te. Totika ko yaya, to avancer ma moins important. Eza important te ndenge nini moto alobi tozalaki nde na plateau. Moto otanga kombo na bi. Bamoni erreur na kati ya mosala tosali na SB. Yango aleki na TV mpo aloba na nga. Nga Zuma. Na makambo oyo yo moto okomisa yango mabe mpo ozofinga. Nga mna abebisa. Et puis de deux, tourbillon eza na monotonie. Monotonie même casting parce que Muchopi mpe alobaki yango, alobi ke na SB monotonie. Ye film nini akomi? Bango mibale bafilm nini bakomi? Neti baza observateur. Ah, bayebi eloko te na makambo ya scénario. Bimisa bana wana, basatana soki baza bana na scénario, bimisa bango. Omoi makambo ya bascénario, il faut bato kwa bamamilo, balule, bamatuza, tikotanga kombo mwana nako, bascénariste ya makasi bavanda batanga kombo to nano na ndenge bien, topesa nano respect. Ntango nga nabi ke wi, napesaki bino invitation, boye invitation na nga te. Presque bino nyonso tout boye invitation na nga te, ya mariage coutumier na nga te, mpo nga naza pédé te. Est-ce na fingi boya bapédé to nano enfant normal? Parce que le président Bobo m'a appelé au téléphone, on a parlé avec lui, je l'ai expliqué. Tala, nga na banga comédien mo te, na respecta nde bacomédien. Et je parle de là, c'est pas un jeune artiste comédien. Moi, je suis pas journaliste. Et puis alobi na TV que nani ya mokolo, Bellevue ya mokolo, non? Komo kobanda? Nani mokolo nanga? A mokolo nanga te. A mokolo nanga wapi? Aza mokolo nanga wapi? Biso biso na ye toza bana série 8. A mokolo nanga wapi? Nga mokolo na ngai eza Sila Bisalu. Point barre. Ye mokolo nanga te. A génération nanga mona théâtre. Na théâtre, boza génération moko na âge mpe boza bagénération moko. Toza nyonso mibale, toza génération moko. Aza maestro na ngai na eloko moko te sur plan tana bien. Botika to respecte no bato batravaille. Omoni lelo so namona Elombe boye, nayoka soma ngai bi ah, mokolo nini mpenza ngai Nzambe alola nakolinga nakóma ta na lipeka ya Elombe. Elombe a modèle, Elombe abimisi bana, Elombe aza icône. Mokolo mo te oyoka ovandisa Elombe na kiti, président Elombe awanga na source oyo awuta. Est-ce que comprendre? C'est-à-dire mutu aza na mutu ya film. Est-ce que comprendre? Aza icône. So lelo otali Sila Bisalu, Sila ana bacouleur moso. Otali Sila, osanti ke abimisa couleur ya Mama Shako, osanti ke abimisaka couleur ya Mindondo, osanti ke Sila na se na ye aboti bana bakoketi sasa, aboti bana banaomi Barcelone, mwana oyo oyo otangi nkombo ya Saitan, mwasi oyo, osanti ke baza bacouleur na ye. Bana nyonso to wana ozotanga bakombo wana, osanti ke baza bacouleur na ye. Parce que Sila nde nako respecte. En dehors ya Sila, na respecte nani? Moto mpe abimisi bato na kati. Tikako, tikako mama. Nasisa ata baquestion, question nando sisa te. Oloba makambo mabe. Film nini ya malonga asalaka? Asala bagag, asala bafilm te. Mais na gag na na bana ni mwa ofo. Bana wapi aforma? Ye aforme nani? Ye mona mutu na eza bien formé te. Mutu na ye eza bien formé te, aforme nani? Omoni lelo Sila alobaka ke oui, recrutement. Je te dis, bagroupe nyonso ya Kinshasa oyo ekoma mpenza ya kotanga, président Kingandi atikala na ba 3 personnes, 3 personnes wana mwasi na ye, mwana na ye na leki na ye. Président Kingandi atikala kaka na 2 personnes wana, baleki na ye. Bagroupe ekotikala ya kokonte. Mais ye mpenza aleka nano na TV, aya nano na biso TV, atia mbongo, alekisa siko film, totala groupe na ye. Akoluka bato baya formele bana mpo ye mwana aza bien formé te. Bana na koforme ye moko. Il faut bana forme na ye, aza bien formé te. Te, Zuma wana kanda ya lelo. Aza bien formé te. Tala, moi, si tu touches à Sila, je te dis, non, simbo ntina caleçon. Si osimbi mpenza Sila, je vais te toucher ntina caleçon. Malembe, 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 ok, malembe. Nabi oyebi ntango biso tovanda, otape ya Sila, ojoue, olobi mwa mwasi oyo ase multipliaka na scène ou bien aka nini. Sila na Sila icône, Sila na bana abimisi baleki na fi ozotanga awa na place sur tous les plans ya écriture. Parce que ntango otali boye, otali mwana mo boye oyo yo mo ovanda na ye, otali nano na niveau ya bagage, aza zéro écriture, aza te, ayebi nanu kutu eloko babengi nanu scénario te, mais il se met à la télé mpo olobake oui, joueur aopola, aondima te. Sila Bisalo aopola. Film mobimba ya tourbillon esali 1 million de vues, 1 million et quelques vues. Film mobimba, yebisanga, film mobimba basala basala kondase ya film mobimba. Monotonie ya nini? Monotonie ya nini? Monotonie ya nini? Mama na bango tosala, mama na bango azosala baplagia awawa. Obabe abimisi eloko ya solo. Ya wapi wana? Nani? Babitala bafigure babimisi, bazwi baactrice. Nani? Papa Lembalemba aza wana, Molière, ye nde kini makambo ka mokolo kini makambo. Papa Molière, mokolo film, mokolo kini makambo. Papa Molière, bakeluka nde papa Molière, mokolo kini makambo. Film ozwi babilongi ya makasi, otietietie kasi. Tala, tala, moni film, moni film ekoma nini? D'abord un, bato bayebaka te. Ntango okonte baprofil ya bato olingi otya na scène, il faut ebadaki omoni moto nde na otya ye par rapport à casting na nga. Sila asalaka scénario ya sentiment te. Ntango omonaka Sila abengaka, alobi ke Sila asala, alu alobi ke Sila akoma osala casting ya sentiment. Pourquoi? Parce que alingi kaka mwa bato na ye wana kaka bazongaka zongaka, bazalaka zalaka. Yango moto esalaka, esala monotonie. Autotune, bokoti autotune na théâtre, ta degré, ta degré. Ya awute pas vide lelo malonga atike pas vide loin. Awute pas vide loin, naku pas vide loin. Eloni ya malonga asala eloko nini ya malonga mpenza? Ye asali pas vide loin, hein? Azonga nano na makolo ya Naomi Barcelone oyo abimise ye na mokili ya bato nyonso tu. Oh. Ye awanga na Barcelone. Déjà libabe ya Barcelone eyela nde. Oh, na bia yo ebila lupana. Ah, omoni, ah, okoki oloba te, omoni. Nga nayebi te. Ah. Natiki yo oloba. Oyebi, hein? Nga nde na pose baquestion. Oyebi pas Barcelone, Naomi Barcelone, ma petite sœur, bon séjour na poto en couple, c'est bien. Joyeux anniversaire. Ntango masere na bosani, ah, namoni kutu ata te. Makambo eleki ebele, tozaza libanda. Nga avanda apeya connexion mingimingi te, donc nga apeya trop mwa mosala. Ya tumbaka ke. Eh, Naomi Barcelone, bon séjour à toi, ma chérie. Bino babloke baresika mpo alekaki na TV, alobiki asepelaka na Sila, batika ofinga Sila. Ah. Babloke Grâce, Grâce nani, Welo. Eh, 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 eh. Chacun apportera sa propre Grâce fardeau. Welo nde babloke mobali naye asalaka mpe na bango. Chacun apportera sa propre fardeau. Ntango nabandaka liti ya kolobela bacomédien, nazalaka nga moko, et aujourd'hui naa Lumumba bacomédien. Omoni bato nyonso to bakoma koloba nga nadefendaka Piero nga moko te. Nabeta prophète oyo abimaka awa. Piero aza nani? Bomona so prophète wana nakanga moko te. Oh, ntango Piero akufela ye mwana. Ya baso eloko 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 oyo nalingaka Sila eza nini? Ntango na bando frappe Sila accompagnaki message na nga, abimi abi tout le monde sont des hypocrites. Mais balobi ke hypocrisie eza mpe bien mpona kofaire éviter makambo. Nani? Hypocrisie yango nde ezomema bapoison na théâtre. Oyebi yango te? Hypocrisie yango ezokotisa bapédagogue mingi, balesbienne mingi. Bapédagogue? Bacomédien ebele ba bapédagogue, oyebi yango? Bango bapédagogue? Moni bagarçon ebele ozomona okengani po ezaki fuante, atambola na jeep, atambola nini, bato ya nsima bapédagogue makasi. Oh, bapesa ko bapeda. Oh. Bapedula. Ntango bavandisaka na biro na bango, ntango bayesaka kenda koma procès ya pédagogue yango, naboyaka. Oh. Tala, esa bino afeka kobloke, botyaka nga tembe, bato ya kobloke bakomobima te. Na kokanga monoko na nga, mabanga oloba na place na nga. Lelo mabanga ezoloba na place ya Zuma. Donc owangani ke monotonie ezali? Sila na monotonie moko te. Sila respecte bandeko na biso ya diaspora, babake wi papa, papa, papa Zuma, bobimisela biso banouveau figure na kati ya cinéma. Sur le plan ya cinéma, elingi oloba te ke wi ata oza Jean Claude Van, so tokutani na cinéma, mokolo aza te, mwana aza te, tosala scénario, tobeta nde par rapport ya réalisateur nde apesi biso. Mais Sila, coup de chapeau à Sila, coup de chapeau à Sila mpo na Tourbillon, film kitoko, abimisi banouveau figure. Félicitation Sila. Ye mwana wana ozobana mobala na asala film nini? Azonga na makolo ya Barcelone, asenga pardon pa Barcelone po mama ne Barcelone. Ye moto wana aloba maloba mabe likolo na ye, moto afula ye na internet na mama ne Barcelone, ma petite sœur. Ocomprendre sikoyo moto afula garçon wana ozotanga nkombo Barça, hein? Mais ye Mama na azodéplorer ye. comportement no mpo ozofinga yango wana nde azo Na masane te, nga na moninga ne te. Po moninga nete sundeni moto. Nga na moninga ne te. Reproche nini opesa nga? Oya orate bafilme likolo. Ya wapi? Eh. Akomaka bafilme. Epai ya ndabia na Belle Campus kutu abloka ngai, ya sala nabengisa ngai te na bafilme. Nakoma kutu kitoko kutu par rapport ya liboso. Nakomprendre ke bango nde bandokanga sante na ngai. Non, c'est pas possible. Oh, na bineti na binga mpenza. Bongisa na scénariste Lalu. Na akopesa yaya. Bengo na film te, yaya. Azokoma bafilme fort. Ah, tika ko yaya, film ya wapi? Film ya kitoko yango abengisi toke etala kuna na Yani? na te ifo. Abengisa, akomobengisa bato, eh? Na abengisi bato te, akobengisa bato bien. Ozanga nde place ya kojoue. Ngai wapi? Nga babengisa nga na oke joue. Bokende ojoue, yaya. Yo okende. Na ojoue na film, bato bayi bokoma film, nakende ojoue na n'importe qui te. Na so combien de personnes babengaka mpona kende na okei te. Oh. Yo Mutsopi akoma bafilme, osola na ye te. Nani, Lalu osola na ye te, oleka na est ce ezaka important fona ndoso wana bato nyonso to mpona vivre bien na vie na nga? Papa na biso sénateur en vie Kabila azovivre na karate. Ezalaka important bana sona bato akufi, abeti bato ebele ba 40 avivre te. Ezalaka important nga Zuma lokola naza comédie, fo nasonga na bacomédien nyonso tout, mpe nayebisi bacomédien nyonso tout: soki okutani na matanga, kosala semblant te, soki ososanga te, kososanga te, toke bongo. Oui, napesi bacomédien bongo. Soki bomoni ke wi ndenge nga nasola na Sila edérangeaka yo, kosolisa nga te, mpe na okumba mpe. En plus, matanga, chapelet, l'artiste ana matanga akufeli papa, okosala erreur kuna ya matanga ya colonel full, papa na akokoma général. So jour yango basoda bakozala. Soki osalika moins d'erreur, totikali biso mibale wana na matanga wana. Omoi na théâtre nde tokende, makofi fo ekota na théâtre. Makofi su yaya. Oui. Bino boye kosepelisa biso, tokomema. Eza esprit Wenge ti Wenge. Omona te Wenge, bamosusu babetama bambata na banzela, balekaka na tv ti olobi yebaki euta na otambola na otambola nga moko. Soki okutani mpaka na Zuma ka na croisement, je te dis, lokwa baoluka place nde baza na baluka place nini omemanga na parquet, soki na osunga bango na nzela ya bana na bango. Obuka moko mine. Tala, na oloba na ngai eloo te, tokutana kaka na nzela. Bana na wana, oyo wana oyo baofinga wana, oyebiki batambolaka na bato makasi. Nani? Batambolaka na bato makasi. Moto akoka te komilesa te, azwa moto makasi otambola. Ne Nzambe na bomo. Bana na baotambola na ndako, soki mbula ebandi, mbula ebandi, bando tia biloko ya mabaya ya masa, biloko po biloko ya nini. Baluka vi malema. Kamema bango akaba bambongo te, akanga nano restaurant, apesa bango bambongo wana. Moto aboma théâtre eza mwa mwasi wana, je vous dis, Belle Campus aboma théâtre ya kopesaka bato bambongo. Sila atindaka motu aloba de Sila, alobela Sila. Sila atinda motu moko te ke kende kolobela ngai, kende kosala boye mpo na Sila. Non, non, nga na défendaka sikoyo artiste oyo nga nayebi aza puissant. Nga na défendaka artiste oyo nga nayebi ke wi aza fort. Et en plus, je lance message à tout le monde: soki omoni nga ke wi nde nakumisa Sila, ça te dérange, kosolisa nga te, bloquer nga na telefone na yo. Ndenge nasolisa Sila boye, so omoni edérangeaka yo, bloquer nga vraiment na telefone, tosola te. Soki makambo eza ebele ya kotuna yo, relation nini boza nango na papa Bose l'historien? Ah, yaya. Natuni kaka, makambo nyonso ezobima, bato bazokomela komela biso, baotileza yo so balobi babenda tiroir awa, okotelema su te. Ya die Sudiata Maniata, Sudiata alobaki ana regret mingi lelo nde bango, soki lelo batiki théâtre, moto aremplace bango aza te. Tonton Su, napesi yo mbote. So otali Sudiata, oyoki goût ya théâtre, papa mwa tonalité. Otali Vue de Loin, oyoki goût. Otali Mpaka Logo, oyoki goût. Non, otangi yango mwana. Relation nini oza nango na l'historien papa Bosi? Relation? Nga na apd te, toza na relation nini? Nga na apd relation, tokolobaka relation nga na ye mpo toza mwasi na mobali. Relation na ye te, relation ya camarade, master et tout ça. Nayebi moto otanga kombo te, nani? Oyebi ye te? Nayebi te. Omona ye nanu te? Nayebi te. Aza musicien? Tonton Su, oyebi ye te? Aza musicien? Natuni kasi, sunganga. Natuni, l'historien, oyebi ye te? Nani? L'historien. Nayebi comédien mona kombo wana te, nayebi comédien moko te na kombo wana. Aoyelo na plateau. Nde nani avant te wana baplateau? Oya na plateau, makofi mpe ya nango. Nabi boye, okwela nozuma na plateau mpo oluka nde olesa mama na yo na bandeko na yo. Soki ozuma, yaka kolobela nde Sila Bisalo aza modèle, différence koyeka yango wana. Obaya nano okóma mpasi na ndenge babi fo totuna yango, parce que flatterie na yo ezwi baampleur ya degré que bato baokoka si koconcevoir te. Nga na frappa bacomédien nyonso en général. Ndenge nini, nini yango ezwaka yo, nini eswa yo, olamwika na ntongo boye, yo Sila nde? Nga na frappa bacomédien nyonso tout en général, sauf personne. Na frappa bacomédien nyonso tout en général, na banga motin mpo bato, bandeko ya diaspora bazoréclame bapd, bakoti na théâtre, bapédagogue, bato, badocteur ya misapi, bato ebele. Bakozonga na plateau parce que ozomona. Batindeli ngai prophétie moko, nakotia audio awa ndenge okoyoka ndenge bapesi prophétie mpo na yo. Prophétie na apesi prophétie? Mama, mama prophétesse. Te, ye ta mama prophétesse te, na besoin nango te. Après, nsima nango okoloba se okoloba nini. Mama prophétesse. Apesi ngai prophétie, apesa tonton Zuma prophétie oyo ana Suisse. Ana Suisse kombe nani? Kasi okoyoka ye ntango tokotia yango lobi. Asambela mpe Nzambe asolo. Abi asambelaka Nzambe. Asambela Nzambe asolo. Abi otika makambo ya babakuka. Natikama nini? Seka démon. Okoyoka ye lobi, okoloba mpe mpo na ye lobi. Mpo na lelo tosuki nanu awa. Tonton Zudi, loba suka mpo na lelo eza nini? Je dis à tout le monde, je dis à tous les abakouk, na lela bino makasi, bozala toujours liso likolo ya liso pembeni ya Mam Sila ye pembeni ya biso babakuku, tokosoutenir toujours Mam Sila. Je salue tout le monde. Mon numéro de contact, c'est plus 243 89 66 160 47, plus 243 89 66 160 47. Comédien ou comédienne oyo nyonso omoni ke wi nga nde nalobela Sila, ça te dérange, bloc moko osanga te. Sila aza point, point barre. Sila maître na bino, maîtresse na bino, aleki yo. Docteur misapi, bye bye. Eh, nazali maloba kokatela émission. Bandeko, peme esali ngai, nazwi ntwengina. Bosabone, on se revoit prochainement. Mabanga nakoki kobwaka te, oyo ba DJ bakoti makambo oyo. Au revoir. Neftali, napesi yo merci. Au revoir.